bolimbisa batangela biso mokanda ya lelo. Natangisi message. Poete nakuta kete ezalinde eyano na mabondeli abasali na nzambe uta makala mamosalamaka. Batubadile me ikumukanda wa Jonas. Maloba na mokanda na Jonas. Le deuxième chapitre. 8 jusqu'à 10. Malanga ya mwambi dinozone. Le livre de Jonas, chapitre 2e, le verset 8 jusqu'au 10e. Et je lis au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Gloire à Dieu. Quand mon âme était abattue au-dedans de moi, quand mon âme était abattue au-dedans de moi, quand mon âme était abattue au-delà de moi, je me suis souvenu de l'Éternel. Et ma prière est parvenue jusqu'à toi. Dans ton saint temple, ceux qui s'attachent à des vaines idoles éloignent de la miséricorde. Pour moi, je t'offrirai des sacrifices avec un cri d'action de grâce. J'accomplirai les vœux que j'ai fait. Amen. Amen. Jimba la mukanda wa Yona chapitre mwibiji mfenso mwanda mukulu bakushikile kudu wajikumi. Jimba la nanku mujina jamkale Yesu Kristo. Amba iko kunyame na bikolas. Bolo ba mene makasi. Amba iko kunyame na wamunen. Bozongi sa mene ya monene. Sawa mabada lukas. Papa moyo munshikile munde. Moyo mumanya kunshikila bwa midi mwei. Ngeze mundi ngeze mosu mwa kwenzi. Midi mukaji ya kumpala to. Oteme suki ngapona misala. Mazo sala. Ezo kende libo sote. Moyo mumanya kunshikila bwa dibaketi. Oteme suki pona libaloi. Moyo mumanya kunshikila bwa bana. Oteme suki pona banoi. Ngaji ndiye beshinyi chimvu mubalele la mena mena. Chinga. Na komi tuna. Na bota kibango penza pona. Nini. Kwa meme kwikala numuntu wabilumbu mushindo ewa. Pona zala kaka moto makambo boye. Bana betu lelo. Bande kolelo. Moyo kavu mushikila. Moteme suka kinga. Udi moyo mushikila ngani. Nani oyo moteme suki. Udi nda dialelo. Na tongo ya lelo. Jingu wabele nyikudiadi moshu mushingu to. Na lobi komitia singa na kingote. Moyo nasi wau mushikila. Moteme ataye suki. Mama kudiadi moshu mushingu to. Mama komitia singa na kingote. Kunubwanga bwa wewe kufato. Komela kisho kufate. Zambi wani. Nzambe na ngai. Udi moyo wa munda ukadi mushikila ngani. Nani oyo moteme siliko suka. Ukadi ushinga bwa yeye kunyama mwebendeze. Akomi koluka kima nebeneze. Jingu wabile lelu nyikunyemi to. Lelo na lobi na yoko kimate. Jingu wabile nyikunyemi to. Na lobi na yoko kimate. Ukadi moyo mushikila ngani. Nani oyo moteme suki. Ukadi ushinga bwa kulekala byachi sambi. Akomi koluka tika makamba lo sambo. Jingu wabile nyikulega di byachi sambi leto. Na lobi na yoko tika lo sambo te. Meya kusamba. Maloboye bondi sayo. Meya damba bish. Malobe lobi nini. Akafu moyo mumushiki. Tango moteme suka kiye. Papa moyo munshikile munda. Mema kukuvuluka wewe maweja mbeje mukulu. Bidawo. Siko iyo. Mujishikila jamoy. Nako suka ya moteme. We mufuluka tatuweb. Soki okanisi tatanayo. Kakugwensela bwalu to. Ako salelo likambo te. Mujishikila jamoy. Nako suka ya moteme. Nasha we mufuluka balunda bafu mwambuluisi. Ata okanisi baninga osungaki. Ima misangu lelu kabachena bakwela moyo to. Tango mosusu lelo bazo pesa yombo tete. Mujishikila jamoy. Nako suka ya moteme. Wewe mufuluka bafu mukalesi. Soki
makanisi bayolakisaki lelo bakadi bambilanga na nyika chena mutu wa milie yetu lelo to bakomi koyebisa na za moto ya bisika na biso te wawo moyise babosani ete kadi kudi bakam ntango aza na libala krasa weba wewe eza mpo na yo kadi lelo kasi lelo ukadi udebesha wamba se akomi komituna kene kabadi mutu wa milie yetu to aza lisusu moto ya bisika na biso te zambi abukola bonsanga tabutu nzambe ya nguya nyonso azwa lokumu zambi abukola bonsanga tabutu nzambe ya nguya nyonso azwa lokumu udi mwakufuluka mamwebo okokanisa mama na yo wakufuluka benediction yosi vayi mukuheshi okanisi mapamboli nyonso apesaka yo lelo udisanga na munkati mwa sufrance lelo mikuti kati na pasi udi mwakufuluka noku okokokanisa noko wakufuluka meya yonso vuyi mwako okanisi maloba nyonso alobaki kadi lelo udisanga na munkati mwa kasi sufrance lelo mikuti kati na pasi jonasa yeyo udi wamu jonasi ye alobi hanshikidi moyo ntango motema esuki mema kukufuluka wewe nga nakanisi yo kuba jonasa muvuluka ngani jonasi akanisaki nani wundi nkwamila heba lelo oyo nazoyebisa yo mpe lelo moyinye mukushikila motema ata esuki yo fuluka heba yo mpe kanisa jonasa wakafuluka ngani jonasi akanisaka nani wundi kenga na jenda pasi na ye jonasa wakafuluka l'éternel Dieu tout puissant yayo jonasi akanisaki yawe ya nguya nyonso wundi kenga na jenda pasi na ye yona wakafuluka nzambi wabukola bosi jonasi akanisaki nzambe ya nguya nyonso wundi usama ngani nani azobele munda mwatituku dia lelo na mokolo mwa lelo ndikwamilenyi bwatisama jena nalobi mpo na bokono na yo kuvuluka munganga wundi mushekumbu shimayito kokanisa mongango tiki na mbujimayi te lelo bwatisama lelo mpo na bokono fuluka nzambi udiondoha masama wo kanisa nzambe oyo azobikisa makono nyonso kwa milimu yeba na yabyanza misala na yo tingamba nifuluka nzambi nalobi kanisa nzambe wundi tatulweba na pasi na yo fuluka nzambi kanisa nzambe yona udi wamba nye jonas alobi nakafuluka nzambi na kanisa ka nzambe jisambile janyi kufika jukuju wewa munzu bwebe wachishila lelo lelo bantu bede batendele mpingu ya jishima nikale yebajing balekela udimo kofile lusa kajimema nengimba misambu kokukutumbisha nenkulambula milambu nenkumbaje mila yeyimva mukulaye luhandu lujulufumanu udi Yehowa amen amen amene amen jean udi wamba yohana azoloba bantu bade baya bakatendelela mpingu bato bakosambela bikeko balekala udi mwako bafwile lusa batiki oyo akokolimbisa bango lelo mu message prophétique lelo na message prophétique baminyi nzambi wafwidi badonatere lusa balobi nzambe alimbisi badonateur nzambi wafwidi batatu lusa nzambe alimbisi bapapa nzambi wafwidi bamamu lusa nzambe alimbisi bamama nasha bene mudi mubanzambi ota basali na nzambe lelo nzambi wanufwidi lusa lelo nzambe alimbisi bino lelo lelo nzambi afwile benezere lusa nzambe alimbisi ebeneze nzambi afwile bakashi lusa nzambe alimbisa base nzambi afwile ndelu yenu lusa nzambe alimbisa mabota na biso lelo lelo nzambi anufwile lusa mudina ja yesu nzambe alimbisa biso na kombo na yesu nzambi anufwile lusa mudina ja nzambe yesu alimbisa biso na kombo na yesu nzambi anufwile lusa mudina ja nzambe yesu alimbisa biso na kombo na yesu jonas udushikishame jonas azosilisa maloba wamba bwayeye kufila milambu avec action de grâce alobi apesa mabonza na kotondo nzambe jonas udushikishame jonas azosilisa maloba wamba ninefila milambu avec un cri alobi nakopesa mabonza na koganga kadidi nsangisa ndikai kasi liloba nini c'est esepelisinga ça même notre thème d'aujourd'hui yango nde mama ya likambo na biso ya lelo et dans la Bible mpe na bibilia s'il y a beaucoup de thèmes soki eza na mama ya likambo ebele ce thème te mama na est likambo le principal de la Bible ezali ya liboso ya bibilia lequel yango nini le salut vient de Dieu lobi kozouta epai na nzambe maman mama le salut vient de Dieu lobi kozouta na nzambe donateur donateur le salut vient de Dieu lobi kozouta na nzambe Ebenezer ebenezer le salut vient de Dieu lobi kozouta na nzambe le salut vient de Dieu lobi kozouta na nzambe le salut vient de Dieu lobi kozouta na nzambe munde mwa salut kati na lobiko mudi malu abuni eza na makambo ebele kati lekele meme nkwambi kasi tika nayebisa yo quand aujourd'hui nous parlons de salut kasi soki tokoloba mpo na lobiko le salut vient de Dieu lobi kozouta na nzambe je suis en train de dire à une personne nakoyebisa moto moko l'élévation vient de Dieu kotombola mezouta na nzambe ngambila
muntu se nakoloba na moto ete l'élévation kotombola ni muchisalu ata na zani nashabu mutima ata na mosali ne vient ni de l'Orient ekowuta na ebimelo ni te de l'Occident. ata na ekoteli na moi L'élévation vient de Dieu. kotombola ma ekowuta na nzambe Ndingambile muntu se nakoloba na moto le mariage vient de Dieu. libala ezowuta na nzambe La naissance vient de Dieu. kobote ezowuta na nzambe Le voyage mibembo vient de Dieu. ekowuta na nzambe Je suis en train de dire à une personne, nazoyebisa moto moko la guérison kobikisama vient de Dieu. ekowuta na Bana nzambe betu bandeko kakwene chintu eza na eloko te chilichumbuka kuchanza cha muntu tu ekowuta na loboko ya moto byose bitu litukeba nyonso tozoluka bitu libamona oyo nyimesi tomoni na miso nasha bitu likatibamona ata to oyo tomoni te bili bifumana muchanza cha wachendele ekowuta na loboko ya oyo ya bomo ya bili seko bifuma muchanza cha wachendele ekowuta na oyo ya bomo ya seko ele chanza kulu tombola loboko wamenyi le salut vient de Dieu olobalobi kozowuta na ele nzambe chanza kulu tombola loboko hata wabikina jina cha Yesu ntango tokobelela kombo na chani yesu mumanya bwalu bweba to nayebi likambo na yo kadi te wamenyi liwatisha mu bwalu bwanyewe kasi oloba lisungi na likambo na ngai chidi lifuma kudi wachendele ezowuta na oyo ya bomo ya seko Yesu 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 Merci. Merci. atombo Amen. amen Amen. amen Amen. amen Alléluia. amen Elle est chance cool. tombola loboko Amen. Yesu. yesu Amen. Yesu. yesu Amen. Yesu. yesu Teresa. yoka Amen. Le salut vient de Dieu. nazalaki koloba lobi kozowuta na nzambe Maman. mama Jondo hibwa. kobikisama Kima kutaji na auto. eza mbongo oza nango te Pikala bwa makuta. soki ezalaka mpo na mbongo Mikael Jacques. mana loba na yo ete Le salut vient de Dieu. lobi kozowuta na nzambe Le salut vient de Dieu. lobi kozowuta na nzambe Le salut vient de Dieu. lobi kozowuta na nzambe Bana bakuleni. bana kobota Bali bafuma mukudi nzambe. bakowuta kaka epa na nzambe Mushindu wakuba longeseka nasi. lolenge akotangisa bango Udufuma mukudi nzambe. ekowuta kaka epai na nzambe Nasha mushindu wakuba jisha. ata ndenge akoleisa bango Udufuma mukudi nzambe. ekowuta kaka epai na nzambe Jonasa udiwamu. jonas alobi Badi beyemene nzambe ya chanana. baye bakotia elike na banzambe ya pamba Badi bajijinga. bakomikosa Badi bateka confiance wa. baye bakotia confiance na bango Wambanyi bana neba voyage. alobi Bali bana wanjini bakobema makuta. po ete aza na mbango Wambanyi bana neba voyage. Bali udini makuta. bana bakobemboka po ete aza na mbango Udi mumanya bunyi bukadi mwatula. oyebi mbango si oponzola Tena nashumwashi kuvoyage tu. mwana nano abemboka te Alléluia. amen Nashi ba Afrique du Sud kimwashi kumufika to kumeme. ata na afrique du sud nano akoma te lokola ngai Alléluia. amen Badini makuta. baye baza na mbango Bambanyi nasha nkwata kisamba. balobi ata bokono ekangi nga Makutanyi nangambuluisha. mbongo na ngai ekosunga nga Kibobo bajishonesa wamba se. bango nde jonas azoloba Badibe yemena ma illusion achana. bakolikia na bandoto ya pamba Bwani bidibu be yemena bi. po ete biloko bakolikia Ce sont des mirages. eza mirage Mirage. mirage Mbwene kwamba se. elingi koloba Watu kutufuma nabu kwa ngwaji mbamanyi. baye toutaki na bango Kwa ngwaji. na nkwadi baye toutaki na bango kwa nkwadi Ah mbamanyi. bayebi Mwambika chomba mumutu. bamemisi songo na moto Wenda uya. ozokende Mshira ukamanyi bula nzela to. oyo oyebi molai nango te Pinde wadu utangire kumpani. sikoyo ntango kotala liboso Mwaba ujijulu nyibuloba byanzu bidi bisamba kena. esika mabele na lola esali lokola kokutana Bwabukola bwabushitu. mpo na kilo oza nango Nyota ya mayi kadi mikusu. posa ya mai esi eswi yo Pinde wadu utangila. sikoyo ntango ozotala Mwaba ujijulu janzu bidi bisamba kena nyibulaba. esika lola esali lokola kokutana na mabele Udimwana mwaba ujijishiba jamani. okomona esika wana lokola liziba na mai ezali Udimu wakuya lubilu. okokende mbango Wamba nyinefika mwabobo meme kuno mayi. olobi na kokoma wana namela mai Kadi hadi ufika. kasi ntango kokoma Utangila. otali
kabudimbo kachakai tala makadame keika kibobo bati Jonas wambase nde bango Jonas azolobete bantu bali bateka confiance mu bintu byabo bato oyo batie likia na biloko na bango babenga mu akwenzele nsambi muti bakoboya kosalela nzambe mosala bati banyemesha ngasa wa nsambi kumpala kwabu chana bakokimisa ngolu na nzambe liboso na bango pamba lelo badonatere bunyikai lelo badonatere boni nikubakashi nikubalu na mibali na basi bakati kabachiba nanga mu akwenzele nsambi muti mu bintu byabo baye balingi lisusu te kosalela nzambe mosala na biloko na bango bajambira bishi bakomiloba nini tudi deja ni bintu tosili kozala na biloko mbitu kumbana ekoki na biso mubili wa mungenza nzoto soki esali pasi nanyi ya munkali yemu nakokende ngali yemu mwana yeye muhisha mubili mwana soki azwi fièvre d'ailleurs chez mon médecin kutu naza na monganga na il nga va venir traiter mon fils chez moi akoya kosalisa mwana na nga na ndako na nga kibaji Jonas wambila wambase nde Jonas azoyebisa ye te bintu byose bidi bubeyeme nabi biloko nyonso batieli elikia bintu byachana biloko ya pamba walu luhandu kote lobiko luja mukudi wachendele eza kaka epai ya oyo ya boma ya seko luhandu luja mukudi wachendele lobiko ezali na oyo ya boma ya seko mujisama jebu na bokono na yo jisama ja mwane bokono mwana na yo nashe ja muluma webu ata ya mobali na yo luhandu luja mukudi wachendele lobiko ezali na boma ya seko kwajitanta ja yeva makuta na kofuluka ya mbango na yo chia ja uja kumpana bokei liboso jija mukudi wachendele eza kaka epai ya oyo ya boma ya seko Jonas udi wamba Jonas alobi le salut vient de Dieu lobiko ezowuta na nzambe gloire à Dieu kembo na yawe le salut vient de Dieu lobiko ezowuta na nzambe busali umwikala muchanse cha Mungu soki lobiko ezalaka na loboko ya moto mubudi mutanda nene ndenge oswani na ye kavuguhesha to akokaki kopesa yo te haleluya amen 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 busali umwikala muchanse cha Mungu soki lobiko ezalaka na loboko ya moto haleluya amen nongutuvumwa kumunyika yetu jino ni autorite kai tokokaki kopesa ye kombo nini autorité morale tewo na boy nanga eh? ngana tangi morale awate amen busali umwikala muchanse cha Mungu soki lobiko ezalaka na loboko ya moto meme ndi mwebe shanu badi balonga bantamba mema nga natuni kaka baye bayekola koleka nga kwani tuvumwa kubikila hende ni autorite kai tokokaki kobenga ye autorité nini wewe kwenda mafuta tuvumuka yo moko loba te amen amen usali umwikala muchanse cha Mungu soki loboko ezalaka na loboko ya moto nukuva uhesha bafayi munanga oyo alingaki apesa bayalingi uhana bakwawo apimeli basusu kadi mudinda jale kasi na ntongo ya lelo jingwabilingi saliudi muchanse cha wachendele nakoyebisa yo lobiko eza na loboko oyo bomo ya seko yawo ye wana katunyi kansungasunga to aponaka bilongi te hikala mulusalweni soki na mawa na ye muhesha mukwabu dibaka apesa mosusu libala munda mwajisankisheli nsambi akuhesheba dibaka malikile kati na liyangani oyo nzambe apesa yo mpe libala hikala mulusalweni soki na mawa na ye mubanjisha muntu mukwabu kumudimu atombola moto mosusu na mosala mujisankisheli nsambi akubanjisha heba na liyangani oyo nzambe atombola mpe yo hikala mulusalweni siko na mawa na ye mukose chilumbu cha mukwabu muntu akata likambo moto mosusu jingamenyi mujisankisheli nsambi akose chilumbu cheba nalobi na liyangani oyo nzambe akata likambo na yo hikala mulusalweni soki na mawa na ye mudelivre mukwabu mu akangola moto mosusu lelo nsambi adelivre mwaneba muchanse cha bena cha o lelo nzambe akangola mwana na yo na loboko ya bandoki nsambi adelivre makuteba muchanse cha bena nzambe bulozi akangola mbango na yo na loboko ya bandoki nsambi adelivre viweba nzambe akangola bamoyi na yo lelo nsambi akudelivre nzambe akangola yo mudile ja Yesu Kristo na kombo na yesu ele kristo chansa kuru tombola loboko le salut vient de Dieu lobiko ezowuta na nzambe le salut vient de l'éternel lobiko ezowuta na yawe le salut vient de l'éternel lobiko ezowuta na la yawe guérison vient de l'éternel lobiko ezowuta na la yawe bénédiction vient de l'éternel kopambola ezowuta na yawe Yesu yesu nzambe yangu ya nyonso Jonas
mwamushe libondeli ezowuta na libumu ya mbisi ufika kulinza ekone kwai na nzambe ede luwebo mupempelo kaka yo kati na pempelo wakwambili ni priere weba nani alobi na yo libondeli na yo mwene chanzo mkwa hudumu kwa tanga ndoki mosusu kokanga yango yena mwamili washimi yebisa yo okosi milobi ya nimeba nabondeli na nga wawa mwana yo mwana hii mumema musoro ekekonga na sala lalo lelo kinyukwata onakangi milobi ya papa bondeli ya papa mama mwamili ni wawa mwana washimi nabayebusa ye yo mwana okosi nzambe na nga papa papa amila mwana yebisa mwana uliwamenye ni mungu watalulelo oyo alobi akangi bobo mwamili ni washimi we libobana yokosi yo milobi ya nye mabondeli ya mene nihanga wakufika kulinza esama kokomekwa na nzambe wali wa wewe ni mwima kwete yo otelemi mwamili ni wachini wewe yo okosi yo mwamili ni wachini yebisa ye okosi wewe kumsela yo obalingai wani tusonga leo ete tofanda na yo lelo lelo wabali wa makuta mpona mbanga wabali kulimula wa kubwa oyo nde kotyanga na kisi sasa muhindisha leo nzambe apekisa ye lelo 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 yako kakupenda kubwa soki atangi kombo na yo na kisi usikinde kende yeye katuka mjinda kaka chako kombo na ye moko ebime epai na nganga ya mjinda kende yeye katuka mjinda chako sikaka kombo na ye ebima na kombo na yesu mwana chaka tala libakuma mukashi munana ni lwako tuso mwasi olinga oyaka tofanda unakuni baka ayenga libani ni munai wako ni mwa naye elaka kokuta na mama na ye yeba wako mpala mobali na yo ya liboso umufi opesa ye ka era umwe mobali wana nani wewa yo ha sawa nzambe na nga muli bobi ufina umwe mobali akopesa wana nani mwamili ni washimi yebisa ye okosi ichende chenda na kindoki na ye lelo lelo washimi akosi nashalusati abalinza bawani mwana mpona mwana na nga ipone file mwana balula haki kitoko ye ona kopesa mwana mpona koki papa na ye te amenikabiyenge byenseka po kosalanga te amenikabiyenge byenseka po kosalanga te wanauke bamakute ozoluka mba ni bwana tuli banendi baleka munifuko opokobotami libumoma ute ozotanga ngai chene fako nazokufa te unufanga ye okokufa yo moko unufanga ye okokufa yo moko walule mabondeli nyonso moto akobondela ekokoma na kiti ya lokumu na nzambe mabondeli oyo kobondela mpo na bana na ekokoma na kiti ya bokonzi ya nzambe ntango nzambe abengaka balamu akutaka ye na bato ya bule te ameli bikeko ata yo mpe lokolo ata oza kati na mabe nini bayebisi biso ekulusu ezali awa elimbisa masumu ya bato nyonso masumu na yo eta ezalaki ndenge nini nalobi lelo elimbisama na kombo na yesu kristo nalobi masumu na yo elimbisama na kombo na yesu makambo asika emonana na misala na yo masumu na yo elimbisama na kombo na yesu nzambe akela lisusu bomoi na yo masumu na yo elimbisama na kombo na yesu kotombola memona na liboso na yo lelo na esikoyo masumu ata eza motane lokola makila na yesu kristo epetola yo sikoyo nalobi makila na yesu epetola yo nalobi makila na yesu epetola yo amen amen isi ata misini emelaki nini